Biso liwa bakosimbana eza e pardon, mbadi na oyebisa yo, bakosimbana ezali. To nalinga tata moko, Nzambe na ngai, bolimbisanga na ndenge mabe. Dia le passé ya mosu mwana mpe na mwa mobali nanga atali émission oyo, nzambe na mobali tata, mais eza dia mabe. Nalinga tata moko maka, tata wana sibanga na okoka te, aona nanga ntina, aona nanga na okima na mpe. Bonjour na bainternet nyonso bomesana koelanda biso, mbote esika ezwami bino, jambo, betwabu, mbote kienu. Donc na balangue nationale nyonso ya biso ya RDC, esika ezwami bino, vraiment merci na ndenge bomesana koyambanga na bandako na bino sans que natuke. Merci na bino nyonso, merci mpona baappel, merci mpona baencouragement. Merci à toi, Papi Mokoto depuis France, président bana Matongi, merci mpona opportunité. Vraiment toza wana, tojali babi ngwele ngwele, tala age. Voilà, merci vraiment. So ozonimba biso, tozonimba te. Donc toyebi oyo tozosala parce que avenir alobi kobeba na kobunda ezaka na maboko na yo. Donc la reine de YouTube est là. Vraiment biso tosalaka mosala na biso. Merci à toi na cameraman na biso ya Bogare mpona ye nde tozwi bason kitoko et puis babilili ya kitoko. Merci na bino nyonso. Sans plus tarder, nazanga moko te, kaka ndenge ezalaka, babi buka birin, buka béton. Soki bakomi Faci béton, nazoyeba te, abukaka nyonso. Soki ozobuka so na béton, nayebi te. Jenny Banza nde naza na ye na plateau na ngai mpona kopanza nteke elongo kaka ndenge ezalaka. Bonjour Jenny. Bonjour Mara, boni? Non, tino boni? Bonjour, boni? Eza problème te, nayebi ezaka ambiance ya plateau. Yo ozaka moto akoseka, santé kutu ya kolobela te, tozomona deja, ezomona. Bebe tika naoya monene na mboka libolo, Nzambe. Donc nde nakeka na lobaka mabolo e masoko osiba na bato mosusu bambiya bango, ngai mwa code mwa nini. Nzambe anduka, naza bien makasi. Ok, merci. Ça se voit, aza bien makasi, mbebo rose, concordance na chapeau, tina kola, mbongo libolo. Ok, merci. Abonnez-vous massivement dans Les Amis TV. En tout cas, vous avez deux sites, hein. Ah, vous avez film, ba gag, ba série télévisée, émission ya politique, ya sport, kaka awa na Les Amis TV. Parce que biso a vraiment tout ça la comme ça là, qui dit baté, kolala te, konimba te, olali balali yo, sans méthodologie ndenga na bino toza te, so papa na mama basibana te, ndenga na bino toza te. Hein, parce que comme les Vietnamiens de Londres, mon vieux de longue date, hein, so la Ricardo Zowa, le vieux makambo na kati ya Portugal, précisément na Setúbal, na Setúbal, bayeba te, veni so bayebi mobulu. Pourquoi pas Adadi Manaka ya nga ndeko na kati ya Belgique. Et puis babi salon de coiffure ezaka moko na gare du Midi chez Dadi Manaka, okoti okobima ndenge moko te. Josiane Wenge, mwasa mbebo na Belgique, Mara yeyo, chez Marakuja City Solol. Moi aussi j'étais Solol. Si tu ne Solol pas, franchement là je vais récupérer ma signature. Donc ka oyo naloba yango nasalaka. Jenny Banza, buka birin, buka mbeto, obuki bambeto, oleki obuki babeto, obuki sikoyo, obuka babirin, nayebi te balo so obukela biso nini. Jenny, toyambi yo awa na plateau na biso mpona kopanza nteke na likambo oyo, kolinga bapapa mikolo, phénomène kozwa bapapa mikolo na place ya kozwa mibali na biso ya bajeune. Bolingi lisusu te, komikoka papa mikolo. Est ce que eza mabe to malamu? Mara, yo obengelanga na plateau oyo, okotisanga. Parce que batunaki ngai. Okotisanga lifu, mais mpo na nga mobali nyonso ya mobali e ebo tata mokolo aza likata te. Oh. Tala mara, eza na tata mosusu ya mokolo, soki asibi yo, nayebi so okoyoka gu moko oyo jeune garçon akopesa yo te. Kosiba na yango kaka technique ya motu na motu nde asibilaka. Kosiba na ekipaka age te. Okoyeba na mwana mosusu kutu ya 18 ans, badévierge na okala mingi, ta ozala chaste, mais omonaki akoki eloko te. Mais tata oyo bokasa peut-être perdre, mais asibi yo, se retrouve ke ntina matrice mpe asibi yo bu. Kolinga tata mikolo mpona eza, donc tata mokolo aza te, baza mibali. Mpo nanga kolinga mobali nyonso eza normal, kolinga tata mokolo eza te. Mpo na yo eza nango normal kozwa papa mokolo na place ya bajeune? Yo préféré papa mokolo parce que bapapa mosusu basibaka mpe bien koleka bajeune? Mobali nyonso mpo nanga aza mobali. Donc nga nazomona nanga ntango ozoba tata mokolo na mwana moke, naomona différence te, parce que soki natelemisi mwana moke, naomona likata, naomona makunza, naomona mabindi. Tata na biso, natelemisi, naomona likata, naomona makunza, naomona mabindi. Donc baza na bango ka nde moko. Mabe te mpona age, parce que papa wana aza déjà mokolo, azokende lobi, bakokokufa moi teke ya otiko avant oluka susu, oluka susu jeune mpe oluka susu tata mokolo. Kokufa wana. Suka kozala koko no eza malédiction. Bakokufa ezalaka nango esuki, akokufa, bakufi na scène, eza honneur ya libolo, eza honneur ya libolo. Soki tata akufeli na scène, eza nango normal. Bon, akufi na scène. Bino bolingaka moto akufa, bato bakufaka na scène. Non mpe toyoka te moto akufi na libolo. Pourquoi pas biso mpe tocrepe scène na biso? Moto azodobe mpenza akufi liwa libolo. Ezalaka nango. Bon, soki akufi peut-être liwa ekoma ye nango kaka pembeni, mais akufi na bilengi moko boye, donc ye akufi na sentiment na ye. Ye soki akende kosukola ye nano te, bayeba ata kokende lola to lifelo. Bakotia ye na mopanzi, basi yo oyaka na yo na mai ya makidi ya basi. Batelemisa ye na mopanzi. Ocomprendre? Parce que akei kocontraire Nzambe, grand prêtre asiba te, akei nini bayi. Ok, merci. Balobi koyenga te, kozape zape te, pas plus pas moins, juste juste Les Amis TV. Abonnez-vous déjà parce que tant émission ezokota, ozoyamba déjà émission na yo, hein? Nayebi te nabengi yo dérangement te, parce que nde bobenga mpe esalanga bien. Mara, biloko ya sika eza te, tindela biso biloko ya sika. Ngabi ok, nazotinda. Donc zala déjà abonné na biso na Les Amis TV, hein? Ntango ozotala déjà na bande wana rouge bakomi s'abonner, donc abonnez-vous directement mpenza. Awa towana besoin na bino. Talaka la reine de YouTube esika avandi, esika navandi na mobali nde na nga, esika makambo ezali. Jenny Banji olobi mobali ya mokolo na mwa moke azalaka te, nyonso aza mobali. Ntango batemi, ozomona déjà likata mosu esalaka mpe esengaka mpe. Est ce que papa mokolo mpe akoki kobeta o 5 coups? Te, omoni ba 5 wana eza baaccessoire. Mara, todéveloppe nano na sujet ya papa, parce que wana eza ndo meminga esu na sujet mosusu. Tozaka toujours na sujet, parce que oyebi papa mokolo aza mpe kaka mobali. Yo préféré no papa mokolo? Omoni ku ke bajeune. Bon, papa mokolo, est ce que akoka kobeta o 5 coups na papa mokolo ozopona? Neti nga kutu kona linga, nazalaka na limite baku te. Nga linga na basi babako ebele te. Nalinga basimba nga mpenza, ata coup moko, nayoka nde basimbi nga. Nga simba nga kaka coup moko, mpe nayoka mpenza ke osimbi ngai te. Na biso liwa bakosimbana eza e, pardon, badina oyebisa yo, bakosimbana ezali ta. Nalinga tata moko, Nzambe na ngai, bolimbisanga na ndenge mabedi adi alepasse ya mosu. Mwana ape na mwa mobali nanga, atali émission oyo, na mobali atata eza dia. Nalinga tata moko maka, tata wana simbanga na okoka te. Awana nanga ntina, awana nanga nakoma okima na pemba ngabi te. Tata milika te, etelemi epema te. Na bino nandela tata amelaki eloko, ayoki amelaki eloko te, maa baforce nya banaturel. Mais nalinga jeune moko boye, mbwa ye mosu akoti kaka Jenny, 2 minutes abwaki nga boye, nini akoma boye. Mais na préféré nanga tata, comprendre, nga préféré nanga tata. Donc aza mobali, aza mobali. En réalité, batata oyo esi bakoli, fo basimbana na bajeune fille lokola biso, mpo baza na baendurance. Bamere mpe esi bakei, donc kosimbana ya mikolo na mikolo esimba te. Fo balinga mpe bajeune wana ya babana mike, mpo bozala na mwa endurance. En tout cas, nga bamama balinga bango bana mike, bafélicitation na bino. Botika na bino te vraiment. Oyo azala na mwa butu na ye, mobali moko ya jeune, la vie c'est comme ça, parce que butu wana kodobe yo massivement, tu vois. Biso mpe na mibali na biso mpe mikolo, en tout cas tokotika te, mpo parce que bamibali na biso ya mikolo wana mpe tokokutana, tokosimbana makasi. Ok, merci vraiment. Ya malamu tozwa e, ya mabe totika. Jenny Banzi alobi très bien, alobi bapapa mikolo fo basimbana na bajeune lokwa bango ya mikolo. Mikolo esimbaka lisusu te. Bamama mpe bozwa ya bango, baza babutu. Apesi bino conseil na bino. Ngai naloba kaka abonnez-vous massivement. Ngai napesa toujours ya malamu zwa e, ya mabe totika, parce que elobi toyebi te. Jenny Banza auti koloba ke bapapa wana fo tosiba na bango 5, tolingaka basibo makasi. Omoneke papa bakomela lelo babiloko lelo mpo asiba mwana mwa moke, ayoka ye mpe son. Parce que mara, yo ntango ozoba papa, mpona ocomprendre te, tose comprendre, ntango ozoba papa, ozobanda ba 80, ba 70, po mobala 50 ans osiba na ye nano. Ok, 50 te, tobayi. 60 mpe aosiba. 65 matati likolo. Ata 60 to osiba, ata 65, ça dépend, aosiba. Bakomkomela bacomprime, omoni yango teke osatisfaire, oyoka mpona ngonga moko na ngonga mosu akoka te. Omoni ye mutu normalement soki akomi ntina age bato botata, azokoka lisusu kosiba te, seke asalaki rapport sexuel trop na vie na ye. Omoni bajeune bazalaka na système kosiba lidesu, bakataka yango te. Mo cameraman héritier, lidesu bakataka yango te. Vraiment, lidesu yaka moko. Yokasa osiba ngo, soki osibe 10 coups, osibe 40 coups, osibe 18 coups, osibe soni, kosiba na yaka moko. Donc libolo, lidesu edeplasaka te. Nakotikela libolo wana, osiba, osibi, yokasa nde osibinga siku bopasola ngo, me te, sentiment ezaka moko. Kuna ku ezalaka na sentiment nango te. Sentiment ya lidesu, moto ya lidesu wana ya liboloko ezalaka nango kaka nde moko. C'est pas dire que omoni bato basusu bozo eloko nini ebomaka bino ke tata ko mokolo okoka esuku kosiba te, parce que na bolenge na ntango ozokola, oza na origine, ozobeta mutu normal, ozobeta ba 8 coups, 6 coups, ezalaka ta mutu normalement. Ntango oza na age moko boye, nano okobeta normalement na suka, okobeta au moins 3 coups. Soko oexagéré, peut-être yo olingaka rapport to bolali na mwasi, okobeta au moins 3 coups. Donc moto okoki komata barapport ebele ebele te, parce que à la longue nde ebomaka bino. Ya na moto mosusu akomi na age ya 50 to 55 ans, mais omonaki aokoka kosiba mwasi te, parce que asalelaki mokongo na ye trop, parce que bino botravaille na mokongo. Tu vois le problème, aneke mobali soki akoli makasi, mokongo egumbamaki, parce que mokongo na bino colonne oyo ekomaka nini, fatigué. Donc ngai na komona, on dirait tata oyo atambwisi na ye bolenge na ye normal, oyo azalaki na ye trop sexe te, oyo azalaki na ye na sexe mais andaki komiboma te, parce que bajeune lelo bokoma osala ngo na nko, okozwa mondongo, obakisi matakita po non non, nyonso wana kosala nini? Et après, tu vois, donc protéger kaka, betaka mwa dodane, comprendre, lelo okobeta mwa de. Loko okomi oshite mwa moko, omoni ke emema yo na elan. Tata oyo, tata oyo adoba na ye trop te na bomwana, na kimokolo na ye akodobe na ye normal. Voilà. Ok Jenny obi ke akodobe normal, quelque part omoni te ke eza pe malediction, wana aza lokola koko na yo be papa na yo, babi mwana moke soki amoni bolumbu ya mokolo eza malediction. Pona yo eza malediction te? Bolingo ezalaka na age te. Botika kozwa makambo oyo Nzambe akomi na Bible te bokomisa yango na makambo ya kosibana. Nzambe alobaki ke oyo akomona bolumbu ya tata na ye. Mais alobaki te ke non tata bato mosusu awuti na famille na ye, yo pe owuti na famille Mambweni bokutani. Non! Toza mwasi na mobali. Toza mwasi na mobali, mobali ako bala mwasi ti na age oyo amoni ke akoki na ye. Eza nango normal. Neti nga nde nakozala na mobali, nga mobali na nga faut azala mukolo na nga ata ya 20 ans. Mobali oyo nga abala nga faut azala mukolo na nga ata ya 20 ans. Parce que biso basi tonunaka noki. Ye abanda ko garder age. Ale tango mona okoma na nuni makasi akenda komona ba uzana. Ekosimba te. Il faut tozala kaka boye moko lekeleke ngai pe nalateli elamba sans soutien. Donc libanda okende luka eloko te. Donc c'est ça. Jamais mobali bokozala na ye kaka mobeba une année. Tango yo osala lokola mwa neti mwa nini bokomi na 50 ye 51 tonton fashion yo okomi kaka te. Nga mobali faut azala mwa mokolo na nga mwa ndambo comprends parce que tokendaka ndenge moko. Eh, tokenda ndenge moko. Yango na yo eza normal kozwa yango mobali ya mokolo. Kozwa mobali ya mokolo eza normal hein. En tout cas ba felicitations na ba filles nionso babala mibali ya mikolo to oyo ba vivaka na mibali ya mikolo. Ba felicitations na bino eza nango mabe te. Oyo ya moto ozalaka na mwa djo na yo mobali basalaka ye kaka pe mobali alingaka te. Hein? Ya moto yo nde olinga ye mpo ba chemise moko boye olataka ebimaka kaka neti mwa paire moko boye te. Eh, betisa ye jean moko ba paire ya bien, betisa ye eloko moko na makolo. Yo basi ba tonton ba linga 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 biso ba shaba oh salut à toi ma copine Choupi Laetitia voilà ba tonton bazo linga biso ba shaba oh tonton tonton te olandela age te mosusu aza ba 60 mais tellement ke abona ye kaka kokende aboyi na ye kaka ndenge wana ya Josar aboyi na ye kaka donc ye mpe aza kaka wana bo nalingaki tonton bolingaki tonton tolingaki nde papa moko boye parce que mota moto omona mitiki bokoma obenge père non ba père bazalaka te oyo oza mobali nongo boyokela biso betisaka ye kaka bien latisaka ye kaka bien zala na ye kaka stombe bafuta bien mobali alulaka na ye na pasi. Donc mobali ya moke na ya mukolo aza te, mobali nionso aza mobali. Donc c'est ça. Ok merci tokima vraiment na sima na ngonga merci Jenny Banza pona ba réponse na yo merci na bino nionso vraiment nde bozalaki wana merci à toi Sola Ricardo Zowa Olivier Makambo na kati ya Portugal cadre oyo kitoko bozomona ezwami na Kitega 177 AZ flat eza na restaurant toza na boite de nuit toza na ba chambre toza na ba salon vip neti salon tovandi eza vip mosusu ezali pona ba reunion na bino pona yo mwasi na mobali poni ke tosiba na biso lelo na mbetu te bokoya na bino na salon oyo na journee mobimba futela yango mbongo moke vraiment avec notre gerant Olivier Melanga hein AZ eza na Kitega 177 commune ya Lingwala Huilerie na ngambo ya Lingwala okomona ba drapeaux ezo pepa AZ flat oyo ya kitoko place nini okoki kobina kitoko pona ba sejour na bino ya Kinshasa. Mabaya na bango eza bien. Mabaya mbeto nyoso espace pe ya kolongola eza bien po vie na mwa ya oyo azala so aya alongoli kaka mbeto atie na se ye na mabaya ba te balongola te ah vraiment eza cadre moko propre kitoko vraiment merci na bino merci vraiment Jenny conseil na yo numéro téléphone puis ba dédicace. En tout cas conseil na ngai eza kaka que non mobali nionso a mobali ezo dépendre na ndenge yo ozozwela mobali yango ezo dépendre na ndenge donc Ndenge yo ozo bongisela mobali na yo. Conseil na nga lisusu na ba jeune garçon oyo balingaka mutu ya kosiba trop. Kosiba trop à la longue consequence na ngo eza mabe. C'est pour ça bozo kende pa ba mama kimbiongolo, ba mama kinini kinini. Donc mutu normalement oko siba soit deux coups, trois coups ça va. Donc kolinga ko echarger te, ko echargere te parce que à la longue na ngo oko mibenga oh soki ba hemorroïde interne soki externe tandis que yo moko nde obomaki vie na yo. Voilà. Donc mobali nionso po na ngai aza kaka mobali. Oyo aza na mobali na ye peut etre aza mua plus age par rapport na ye a se decourager te parce que mobali nionso aza kaka mobali mobali ya muke ya munene ya mukolo azalaka te mobali nionso normalement aza mobali wana ba dedicace na nga na maitre Sadam de Switzerland nzambe balobi bazui wapi hein balobi mikolo oyo ye nde makambo bazui wapi nzambe ya bongo mobali elamba nzambe mobali teinture hein mobali mbinga ya bongo bazui wapi nzambe ba mbote na ngai na Jimmy hein balobi Jimmy depuis Londres Jimmy Belao depuis Londres balobi wana ba bureau ya ya, ya, ya boss na ngai nzambe ba mbote na ngai na boss na ngai Adams Luzolo wana ba mbote na ngai eh, na Jean-Marie MB Conversion ba mbote na ngai boza vraiment ebele ba mbote na ngai na Christian Zayana ba mbote na ngai boleki ebele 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 donc ngai nasololaka par rapport à minute eh, ngai naloka compteur ya poto ngai soki osolisa ngai na solution soki osolisa ngai te na solution te donc voilà eh, soki yo omona yo oza nzambe ngai nabwakaka okosalisa ngai ba mwa basali je moko en tout cas dans les bons mpena seke tokata mpo ekosimba te voilà hein, donc ekosimba te bambote na lumière ya basi. Merci, bambote na ngai na Jean Bloc, bambote na ngai na bato nyonso bayebi nga, bambote na ngai en tout cas émission boye mpe napesa famille na ngai mbote eza te, bo excuse. Bambote na ngai, bacamarade na ngai nyonso, beni ml, boza ebele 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 ebele, vraiment nalinga bino ya trop, hein. Mbongo balinga zwa ngai, azonga na plus 243 84 021 71 23, plus 243 84 021 71 23. Merci beaucoup, c'est Jenny Banza. Ok, merci Buka Birin, Buka Mbetu, merci vraiment. Tokomi na suka. Ya malamu bozwa, ya mabe botika. Conseil, mobali nyonso aza mobali. Jenny alobi, soki omoni olingaka no ya mikolo, ezodépendre na yo. Soki olingaka ya bajeune oyo aza moins âgé ke yo, kaka yo. So olingi plus âgé, eza ndenge yo olingelaka. Toza wana te mpona kopekisa mutu e mpona kotinda mpe mutu. Donc ya malamu yo zwa e ya mabe totika. Merci à toi, Hélène Mogomba, depuis Londres, ma copine privée, na yo na famille mobimba na papa. Merci à toi, bamama bomoko na kati ya Suisse, bamama baosala mosala kitoko, bazolesa baorphelin, bazosokipe na ba vieillard. Donc bino vraiment, Nzambe wakobenisha nde papambola bino, bamama bamoko. E mama Gode, mama Gode international, talaka yo na namona mwasi asolaka boye te. Mama Gode, yo osolisanga yango, omoni lelo mpe nalobaka yango partout. Nazalaka mama Gode, jusque là tu solole chez Marakuja. Si tu solole, moi aussi je te solole. Si tu ne solole pas, franchement, moi aussi je te solole pas. Mama Gode international, bamama bamoko, mosala kitoko, bocontinue kaka boye. Merci, nde tokutani mbala nsima. Bye Jenny, merci. Merci beaucoup. Buka Birin.